Ago Plus, le journal. Ezalaki ya koinda batata ba mama bilenge basi mibali bandimi ya République démocratique du Congo esengeli liboso boye bake masolo ya évangélisation oyo tobengi campagne ya public esila kala awa na ville province ya Kinshasa kasi botala muto aye kozongisa yango yeyo l'évangéliste international Guy Daniel Ntassa mokambi ya communauté des églises armées de restauration oyo zwami na veni kanda kanda na commune ya Kasavubu azongisi masolo ya ba campagne publique awa na kati ya ville province ya Kinshasa ndebo monaki le 1er mai oyo ezalaki ya koinda na terrain ya municipal ya Masina engaye tala bongo na se ya mvula ata likolo ezalaki ya koinda kasi mabele ezalaki ya kokauka na ba démonstration oyo évangéliste Guy Daniel Bakisela international asalaki biso na terrain Nzambe azalaki wana pamba te molimo mosantu nde akitaki na rendez-vous wana milulu ebandaki kitoko na ngonga ya pokwa ya kokamo ezalaki ete ata likolo ezalaki ya koinda kasi bandeko bazalaki koya inde tina kati ya terrain wo milulu engi kobanda eloko liboso esalaki kesengo kitoko komona présence ya ye moko évêque général Ejibaya Mampia représentant légal ya communauté otobengi église du réveil du Congo aye pe kokita na terrain présence mususu ezalaki wana ezalaki ya président ya comité des sages na kombo ya révérend Bravo Yoka Bakisela ye Martin batata ba mama ezalaki kitoko makasi na sima na yango bandeko ya église ya restauration ya Kasavubu basimbaki adoration na louange Nzambe akitisaki likolo na se likolo ya kofungwama tala ndenge bato bazokobina na esengo bazobanga kutu teke likolo eza ya koinda po bazalaki na assurance ya maloba ya tata Nzambe na sima ya adoration pe louange ndeko mususu amatisi biso lisusu na louange pe adoration neti kaka bajete surprise mususu ezalaki wana esepelisaki biso ya komona mosali na Nzambe Timote Mutubukulu oyo pe amataki na podium bato ebele bayokaka ye kaka na sango ya loyembo lokola komona na esilite mais azalaki sur place wana na kobeta loyembo ya esengo ya mitema tala kaka ye Nzambe kumama Nzambe pe akumamaki na ndenge ya kitoko bongo na simana yango ye moko évangéliste international Gintasa papa oyo akanga kwa ya kandakanda ya Kasavubu amataki na podium azwaki maloba yoka mateya na kati ya mateya wana
ezalaki ete Yesu Masiya nde azalaki na centre pe molimo mosantu oyo akambaka yenda azalaki kokamba pamba te lelo mateya ekoma ya chambululu mutu mususu azoteya ebandeli na suka toyebi te kasi oyo ya évangéliste international Gintasa tangu kaka Matia bandi mateya batu ba comprendre déjà bisika nini oyo azalaki komema biso mateya kitoko bongo na sima mateya ba délivrance na ndenga kosakana te ba tata ba mama bandeko ezalaki lokola je matanga ya mvule bandi kokita kasi batu baboyi na bango kokima koyoka mateya pe losambo bongo bozo ba démonstration oyo boyoka mateya tokutana na suka. Après 30 ans, lorsque Jésus a commencé son ministère, dans Marc chapitre 1, 14 à 15, Alléluia. La Bible dit, il a dit, premièrement, il faut que la bonne nouvelle et l'évangile soit prêché dans toutes les nations. Et la deuxième chose, il a dit, répandez-vous, car le royaume des cieux est proche. C'est-à-dire quoi? La prédication de la croix doit être accompagnée avec la repentance. La prédication de la croix doit être accompagnée avec la repentance. Pourquoi? Pour donner le peuple de l'accès au miracle. L'accès au miracle si le peuple ne se repente pas. Le peuple ne peut pas se repentir. Si la présentation de l'évangile ne concerne pas la croix. My God, le peuple ne peut pas se repentir. Si notre évangile ne concerne pas la croix, si notre évangile ne concerne pas le salut, si notre évangile ne concerne pas le royaume, si notre évangile ne concerne pas l'âme, l'évangile du moment doit concerner la croix, l'évangile du moment doit concerner le salut, l'évangile du moment doit concerner l'âme, l'évangile du moment doit accumuler la foi pour que le peuple devienne candidat au miracle. Aujourd'hui, la souffrance s'accroît. La souffrance s'accroît parce qu'il y a plus de miracles. Jésus a dit dans Marc chapitre 16, verset 17, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Amen. Je reçois. Je reçois. Soulève tes mains. Lelo. Napesi komo nazalaki mosika na yo nayoki liloba na yo Yesu lelo limbisa masumu na ngai yokelanga mawa nazalaki mosika nayoki liloba na yo petolanga na makila ya mwana no Yesu Jésus longola kombo na ngai na buku ya liwa koma kombo na ngai na buku ya bomo Jésus longola kombo na ngai na buku ya malade koma kombo na ngai na buku ya bomo Jésus longola kombo na ngai na buku ya kufa ça te touche là où tu es. Monsieur, regarde-moi. Dieu te guérit.
Zamba Zobikisa, Dieu te guérit. Zamba Bikiso, Dieu te guérit. Zamba Bikiso, Dieu te guérit. Zamba Bikiso, quelque chose qui ne marche pas dans ta santé. Et l'eau comme elle est aussi battue dans notre vie. Monter ici. Baptiste Nicolo. Oh là, Nabaya. Oh là. Le travail de l'évangéliste ne termine pas comme ça. Que Dieu guérit ta santé. Dieu guérit ta santé. Et tu puisses recevoir un miracle aujourd'hui. Parce que tu as accepté. Je dis comment ton cœur était dans la joie. Recevez cette puissance. Recevez cette puissance. Recevez cette puissance. Que Dieu te guérisse. Recevez cette puissance. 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 Que Dieu te guérisse. Au nom de Jésus. Recevez cette puissance. Il va faire comme un serpent. Vous avez l'esprit qui sort de son corps. Libère son corps. Au nom de Jésus. Libère son corps. Regarde comment il va se manifester. Quittez là-bas. Regarde comment il va se manifester. Ezalaka nde boye bandeko. Merci na papa Guy Daniel l'évangéliste international pour na idée oyozui ya kozongisa ba campagne en public. Boyebi ke campagne d'évangélisation en plein air na Kinshasa et si là pour batu nyonso bakoma conférence kaka na kati église kasi ye pe alobi oyo ezalaki nango kaka vangu pe chaque année milulu oyo bandoko zala kaka pamba te ezo milengela mululu ya makasi oyo koya oyo bakopesa bino banonce na yango na mikolo oyo ezali koya tomoni ndenge nini nzambe azwaki lokumu boni milimo ya bato bikisamaki ba miom esili ba pandisi de limwe ba kiste kutu kolobate bongo molimo ya liwa o babengaka esprit de mort apakataki mbangu na terrain na ndenge kosakana te pamba te ba délivrance esalami na ndenge kitoko. Merci na tata Nzambe po na milulu oyo eleki na lolenge oyo alingelaki pe merci na bana nyonso pe basali nyonso ya Nzambe oyo bazalaki wana kasi likambo ya pasi pe kosuki sezali ete ba pasteur ya église du réveil du Congo bolongola mitema ya mabe tangu moninga zali na milulu yeba kotia bana na yo pe na kati tindika bango baya koyoka liloba na Nzambe pour que mbala ya simba tangu yo pe kozala na milulu bandeko pe bakoya mais yo soki bapesi yo mongo ya transporte po na komema bandeko na yo tata pasteur na bana na yo boyaki te wana tolobi eza kitoko ata malamu te mais pona oyo esalamaki ya kitoko tozongisi matonde epai na Nzambe pe merci na évangéliste Guy Daniel Tassa bana restauration ezalaka nde boye. Ago Plus, le journal.